Naza vraiment honoré na invitation à l'élo. Et bisopé toye ko kumisa nzambe na biso ensemble. Tolingito loba Yesu mokonzi na biso. Eza parmi banzembo oyo nano ebimite toyembaki na frère Exaucé Musanda, leader na lingaka ye mingi. Je crois yango toza ko interpréter na soirée ya lelo. Makambu mingi po aebi kege kisine zalaki soki ba yoko bundisa ye ataki na koko na bango moko yangi na mboka koko na bango wana apesa ikisi soki yangi abunda soki ba ye azwi chemise alongola bwaki alobi koko simba koko asimbi abosa na kike koko wana pe az eternalite mokolo mosusu Maeko bundisa ye abosa ni ke koko baneko bela Tango bazo pusana Azu chemise alongoli Abwaki likolo la bikoko simba Nzoka tango yazo bwaka koko deja kataki mutemo Ce juste pona le banayo Ce qui est en amour du toko iko tale Mutu az eternel Aza yes Akufa kate Akufa pe ase kwa Ase kwa sima mikolo misa toza na loboko mbali ya tata. Ye wanande tolingito yemi. Yesu waya pesa ka solution. Yesu waya pesa ka makasi. Yesu. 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 Nabenga nani. Nani. Nabelela nani. Yesu, Yesu, maluka ngasika moto akoka kutalangate. Yesu, Yesu, na presente yo Yesu, fongola yaba, fongola nyoso, abuka kama bota, abuka kabalie nyoso. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, nabele la komo nini Yesu Ay Yesu Tabwe, tabwe, tabwe Yesu Yesu Nabenga komo anani Yesu Komo anani Komo anko Yesu Yesu Nalikolo penase Komo nini pesa melina bato Koma kumisa Bobe Basanjola Yesu Makasi ya Bakristo Yesu Kombo yo Makasi nanga Kombo yo Elikia nanga Kombo angwa nanye Kombo mosusute Kombo yo Ekufe langaye Kombo yo Yese kwisa Yesu Yoka Natango Nazali
kobuka mabolongo pona kosambela yo yo kaka na tango ngana je kobuka mabolongo ngai kosambela yo yo kaka na tango ngai india wa na benga kombona ni yesu ayo kaka ngaye Kumba makasi ya bana Kumba Jezi Kumba ye pesa malobi Kumba Ah, si koza na lingo balance Balance lo koko na yo Balance, balance ya moko vivant dans ces liens. La lingi sikolo ba lobi nanga simba mina maboko na Yesu. Lobi nanga za na maboko ya nani? Beta mololo mololo. Ai, c'est que bien, c'est que bien, c'est que bien. C'est que bien. C'est que bien, c'est que bien, c'est que bien.
salabo, ay. Yoka, la droite du Père s'est élevée, la droite du Père manifeste sa puissance. Ouvrez-moi les portes de la justice. J'entrerai, je louerai l'Éternel par la puissance de sa main puissante. Aïe, c'est la mabokona yese. C'est la mabokona yese. Ah, c'est la mabokona yese. Acclamer le Seigneur, poussons de cris de joie. Merci beaucoup.